chalon bien ema topesi biso mbote partou toza ehm, totondi tata nzambe mpona mokolo kitoko tona bon so, so. na yngo toza ya nambonsante toza kovivre nguya nzambe eza kosalela biso bolamu ntango nyonso molimo sante aza dispose elongo na biso ntango nyonso topesa merci mpona ngolu oyo eza kosemiti pe na mabota na bavie ya 4 ka ya monde antier make situation ndenge zokendela na mokili ma nzambe aa na controle nzambe aza na biso elongo epi nzambe aza kosala encoe lus koleka yeah. tomona kaka sitation ndenge bato mosusu baza kobela te baza kokufa te me tomona combien oyo bazala na bomoi e, lamour ya nzambe eza toujours wana epi ekozalaompare te ooac yeah? esa eh, yango tonda nzambe ntango nyons esikozwami mpona bolamu na bo muna, ye

euh c'est très important très très important principe par principe il y a base oyo ekusunga bisu to kolisa boye binabison pourquoi on a l'ingé tout partager thème oyo et puis on expliquer certains points eh, c'est parce que maintenant moutuna vie vie ana responsabilité vi frère c'est la nangelo ko très bien allo basiko yo nga la responsable y a batu mai premièrement na aresponsable avie nanga moko soki nalakise responsabilité nanga epa ya moto eke motu wana atiene kondima te na onga na osala ye moko ayana confiance te ayana kondima te mage maresponsabilité pa na ye abeneficie elo te yango omoni moto na moto na kua na ye esengele adevelope vie na ye moo

mpona fami na ye tokompend eloko moko bineme plae nivia euti plaetokende bato lokolabia tobotama makambo o tomonango te toviva makambo ya arantane oyo te nngadepnabotama namona makambo oyo te edi cetngane esso mpona nga alo leso ango ezanini bneme ifonayeba u nasusu mwana te fonakolisa nde naokoi na âge nabongo na ngai pesengeliekola

a imposé comme qu'on a quelques-uns, quelques-uns. Mais a-t-il consacré le miracle Pourquoi Parce que Bandima qui était. Parce que mon aïe, le coeur, un jeune garçon a vu la ville de la Bango. avec toute, toute son onction, toute sa puissance, mais il n'a pas pu faire le miracle. Parce que la responsabilité, c'est quand on a eu jésus il y avait aussi Bateu, c'est que Bandima. Alors moi beaucoup de foyers s'accrobe ta foi t'a sauvé ta foi t'a guéri ta foi ta foi ta foi non seulement la foi nanga Jésus mais la foi là yo c'est là où bien aimer ngana Jésus qu'à toza toi prendre de conscience que vi nanga poser la malame ngai mokonan malam, malam. Je peux avoir un, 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 un mari pasteur mon ba nanga pasteur moi c'est nanga pasteur moi c'est nanga zappôtre mon ba nanga zappôtre OK c'est bien ce n'est pas mauvais On au coco bénéficier pas inayé mais yo moko aussi tu dois développer la foi par la connaissance acee na mokili oyo tovivre ya bokubku de hose makambo ekoyaka nango kaka makambo esiilaka te tantke toana mokili oyo satan ata basysteme na ye ata bastrategie na ye makambo ekoyaka nango kaka tantke bibilia esengeli ekokisaa pa apo ya baperiode aaoya batm par rapport à la prophétie, à la Bible, c'est ce que ça veut dire? Benema Mais qu'est-ce qui nous aidera à être fort, stable dans la foi? Et ça, nini? Et ça, lorsque tu développes notre connaissance, Bible yeba biblia vinabuza bonzambi. Parce que bien évidemment que nous connaissons très bien, parce que nous en très bien, très bien, très bien, très bien. Mais tu connais ce qu'est Wanate? Parce que tosa kobika esengeli tozala kobika e uve toza kobika lelo tokoko suka tiai ei natikanangabongon ifo nagarde kondima na nga nagarde lobiko nangai mpo nabika naza ko po nabika yango yesu alobaki bato oyo bandimeli ngai esengeli bayika mpiko tina suka mpo babika on est sauve mais nous serons aussi sauvés parceque yoka, yoka biblia oyo eza mokanda bakomela biso mpo tondima yango toyeba yango mai eloo moko yakokomprendre soki totangaka yango te tozala bakokosomao ebele ya bibilia kokoso e vi ebele na vi oyo tovive na mokili parceque etant kue mwana nzambe vi na biso na mokili esengeli ezwa reponse par rapore a biblia siko bibilia batangaka yango epi bayekolaka yango biblia ekotaka na motu automatikemat te bato nyonso omonaka bateyaka bibilia baza koekxplika yango nde bakoesplikela yango bayekola na lisunga y molimo santu nde bazwa boyebi wana alo soki ngai matondo soki ndeko na nga mwasi mobali si esika oza oza na tante omipesaka tante ya kotanga epe ya koyekola cetadire que vi kretienne ekozala via mabaku ekozala via likololikolo mpo likolo. te kondima nyonso ya mwana nzambe ezwaka makasi na boyebi oyo aza na ngo kantite na kalite ya boyebi ya mwana nzambe yango esalaka makasi ya kondima na ye la raison pour lakele oyo amona biblia eza koloba likambo kondima eyaka na oyo toza koyoka oyo toza koyoka ezali maloba na kristo sikoyoka omoni bibilia oyo eza na makambo ebele na kati tan mosusu makambo mosusu oyokomprendre yango te makambo mosusu tant mosusu otangime okomprendre lisolo elakisinini likambo y elakisi nini yokelo mwa liboso moko a principe ya liboso biblia oyo mutu akomango molimo santu na nzela ya batobou par le sat espritue o on, on, on parl de la part de dieu d molimo santu motu akoma biblia oyo na nzela ya bato cetdire que maloba oyo eza premierement molimo yango mpo toyeba yango esengeli toyebisaka molimo santu sosolisa ngai mo naza kotánga nai nayeba maloba nayo fongolanga mayele ya motema mponasosola maloba oyo parseke bibilia bayebaka ba yango kaka na boyebi bo e ya bomoto te kokende kelasa molai eza malamu malamu parceque premiere comprehension baecriture litteralemet ekozala facite mai siko mponazwaba leson par rapore ya pense ya nzambe molimo santu premier principe yango wana edexime likambo na koloba beneme eza likambo ya koyeba ke bibilia bakomango na bafaco lo lolenge ebele par exemple na biblia okomona eza baparabole baparabole na baterme mosi balobaka eza eh, batexte ba, ba, ba allegorique oyo interpretatio yango eza kosenga ke na soso -so -li -eh, so ya lisolo wana elobi nini parseke bakobeta lisolo lokola so tangi mokanda ya mattieu hapit 25 babeti lisolo ya baseka zomi Mi mitano bazalaki mayele mitano bazalaki a bazoba ma elakisi nini elakisi nini fotososola yango eza, eza lisese eza parabole e na nsima nayngo eza na leso moko ezawana revelatio moko eza wana yango moniokelomo très bien avant navance mwana nzambe nyonso esengeli e azana eglise lokale esengeli azana paster locale esengeli azala badirigat lokale mwana nzambe nyonso pourkuoi parcee tango nyonso komipesa na koyekola eke makambo mosusu oza kososola te oza na droat ya kokonsulte bakambi na yo balakisa yo makambo wana naza koyekola elakisii parcee eza na motuya na nga esengeli nayeba ttr to yango moni oya okomprande eloko moko bibilia eza na baplace mosusu otangi lisolo okomprande te elobili lisolo oyo pourkui yesu a utilize langage oyo lokola mokolo mosusu banga moko bapotre bayaki na yesu yesu aza koteya bato na nzela ya baparabole na nzela ya parabon, masese alobi tata moko aza kolona azi bambuma ekwei na, na balabala bandeke baliango mosusu ekwei na mabele ezaki mabanga bayekoli mme bango moko bakompranaki ba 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 si ba te tango bakabo aiana liboke ya bato bavandi sika moko mokonzi mpo na nii oza koteya bato na masese baza kososola te nzokande na bango moko mpe basosolaki te nsima nango yesu abandi koexplike bango makambo wana elakisi nini tala leso makambo nalobi na parabo leso nango yango yo yango m nalobiki na esengeli mwana nzambe nyonso azala na papa ya kondima papa na ministere parceque ye nde mtu asungaka biso yok na mokili oyo nyonso toyebaka toyekolaka yango epai ya bato mosusu soki nayebi 1pls 1 egald nabotamaka nango te mesieu moko na kelasi alakisaka yango soki nayeba kontina ya, ya monde nabotamaka na nango te mesieu moko na kelasi alakisaka yango to eza motuya nazorepete frase na ngai ke mwana nzambe nyonso tu dois avoir esengeli ozala na eglise lokale lo, mou na paster lokale bakambi lokale mpo na lisungi na yo moko eloko moss prncipe mosusu nakoloba principe mosusu ne omoni biblia oyo tango mosusu mo mosusu nakotanga na comprendre yango te

oubien narepetelooobie eza nango natina peto na baversion 15020 peut ete mibale misatu mine ekoko edeo pourkui baversion pa, diférente parceqe eza na makamoso okokotanga par exemple awa mowana okoki kolimbolayango te ma so ke na versio mosusu na meme verse omona awa balimboli yango ndenge mosusu napesa exemple soki otangi louis segond par exemple eh, La vie texte de Corinthiens 5, 19. le de Corinthiens 19. Corinthiens Car Dieu était en Christ, réconciliant le monde avec lui-même, en imputant point aux hommes leurs offenses, car il a mis en nous la parole de la réconciliation. En impitant point aux hommes leurs offenses. Awa lui c'est quoi Verbe impiter. N'zambé azako impiter ma ya batute et pana batouana. Mais ce que tali mon impiter, ce qu'on comprendre en outre, c'est pas oléka verser. Or, chaque mot na verser y'a un peu compréhension ya versé. Ce que l'objet na sauter mon na, na yé kolaka ba mon moussousou, verser wana e perdre sens. soko le a Il y a une version, il y version, il y a une version, peut-être français courant, ou bien parole de vie, ou bien il y a tant de versets qui sont là,

Yeah. En, en effet, Dieu était en Christ, réconciliait les hommes avec lui-même sans tenir compte de leurs fautes. Tu vois, il faut imputer, lui sans tenir compte. Donc, le verbe imputer, Thomas Polo a utilisé se met à l'immolibition de eerepere e e de sens te eza ka meme sens mai awa balimbolibisango na petelakisike kotha na konte ya motu te setadireke nzambe azota masumu ya bato na konte na bango te yango abikisaki bango po soko atiaka masumu nabo na konte na bango alinga atala bango akobikisa bango te alinga ndima bango nde baza te sio verbe wana impité to limboli yango awa eza mettre encone nalimboli yango ngai te mai version mosusu a biblia soki abinafungola version lokola parole de vie omona pe parole de vie aexpliqaango su ndenge mosusu do chaque version aza na façon oyo alimboleli akomeli mponakakopesa motu oyo aza koyekola compréhension C'est là aussi et le commission d'accord recommandé bateau un dictionnaire. Tout ça, un dictionnaire abile, une encyclopédie biblique. Un dictionnaire, un dictionnaire normal à français, la rousse, au coco ça pas Pourquoi? Parce que le colla mot, le colla verbe imputé, n'accorde que le dictionnaire n'atteigne imputer la connaissance d'angol. Parce que y'a bien demander, décongèle. Biblia. kotanga yango eza important ma tokoko suka na kotanga te apres kotanga ifo na mitia na koyekola cela umena koyekola ekomaka disipline ya motu oyo navandi na mesa boye nakaye nabike na ngai na babible na ngai nabandi mena kokende mo par mo verse par verse epi nabandi komituna mituna verse oyo eloyi mpo na nini elakisi nini wana eza koyekola kotanga na okendaa kaka bla, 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 bla nasisi na ngai beneme bato nyonso oyo okokoyeba bateyi na biso ya biblia oyo nzambe abenga baza koteya biso baza koexplika biobiia beneme kokanisa teke eza eloko moko pa kaka bayebi biblia ce n grand travail ngai soki namoni motu wanakonisa makasi nabetelake maboko pourkoi eza na énergie na ye temp na ye mbongo na ye mpona akoma na konea parceque molimo sanza asala yango automatiquemen te fo nga na se disposer bible elobi nzambe ereseqyo er, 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 s efekais nzambe atondisaka bato na ndenge ya nzala oza na yango soko nanzala koyeba yango molimo santu akosala so me soki molimo santu alinga lakisayomeyo za na tan koyekola bibilia te akoforce te akosa eloko te n tous ces gens ki, ki la ki nos ensegne la bible clairema biene me eza likambo bamipesa ba disipline na temp

oyo balangage ya sika eza kobima oyo eza peteliso kokomprendre moogona biblia eza ba balangage akala mai siko tango naotangayngo nazoteni komte bato baloaka yango na temp ba wana siko na tango na biso moderne langa so a lelo elakisi nini eza so important yango moni tango nazotanga bibilia likambo ya temp eza mporta makambo mingi bakoma na bibilia eza koconcerne bato na bato par exemple so otangi biblia ya mokanda exode okomona plus histware ya israele baloe ya ba nation di, ba te bapagano te israel siko makambo wana eza plus historikue yango bateologie balobaka la teologie historike mai nakaka na teologie historique yango toyekolaka bahistware par rapore oyo ekomama kou so na biblia sikoyo soki nazwi histware nyonso ya bibilia ekende nazwa leso esika wana ifo naya nango parapore atemps oyo toza epi fot nacomprendre yango parapore ya oyo yesu esi asana ekulusu par exemple, exemple nazwi lisola bana israel baza kobema na egypte baki bowumbu na egipte fo bakangolama oso nabeta nazotanga lisola bana israele baza koniokola bango na baegyptien h bowumbu seke ngai mpe nazal na bowumbu yango vine yange ezobonga te satan azoniokolanga bandoki bazoniokolanga so oke na angle wana omisukisi na egypte parseke omomake israel za kosofrir aki na kati ya egypte egypte eza kosymbolize mokili siko mpo nazwa lisolo wana nabimisa leso epa na nga ifo naya sikoy na tango oyo toza tango yesu esakufa esa sekwa tobengaka tango ya ngolu wana sikoyo nazwi leso wana yesu asala nini mpo na kokangola bato oyo baki na egypte na sembolise mokili asala nini yesu akufaki akangola bato alongola bato na bowumbu ya faraon

la façon de comprendre la bible hein c'est-à-dire que compte, dans, dans, bible, il faut tenir compte à temps tant otoza makambo mingi oko tanga na histoire ancien testament na histoire ka bible ya il faut o sosolango que yesu e sa kufa e sala nionzo parce que le lot tanto vivre temps ya kondima kondima nini kondima o yesu e sa sala à salanini, et ça kufa et ça sait quoi à ce moment qu'il la mort à biso à bate biso à pambo biso à zé longon la biso c'est qu'on grande fondement Biblia etra et ça très très important et puis tant au bout et ça les ya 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 peuple par exemple et ça la macamoussun ça embazo le bas dresser nani par exemple à partir acte d'apôtre a, na, bia, a à navie bien à partir acte apôtre au moment na maloba mingo kotang isof concerné église mais avant acte apôtre église à la quitter au commanda prophétie à église ma promesse à église au commanda Israël étant que nation et puis au commanda pagans étant que ma nation donc au commanda Bible y a exactement adressé à ma différentes catégories à bato sisoki nazwi likambo ya israel na nlime lyango ndenge eza par exemple par exemple israel auta egypte atambola 4 a desert mpo akota kana atraverse mair rouge atraverse frere jourdain mpo akota kana abundi bitumba na bacananéyen bamboka mosu ya étien mpo akota cana siko biso bana nzambe soki nazwi lisolo wana e nazala kati ya na deserte mikolo oyo nakokenda tey promise ah, e bible, na ngai ekómi erreur parske na interprete bible no mpa na limerya ngolu no mpa na limieraya yesu na intereprete yango ndenge bakomeli yango place nazwili yango oh tango yesu ayei akufi asekwii nandimi ye, ye totambolaka na deserte te tokendakana tobotami esika toza lelo wapi na royaume ya nzambe nosomenedale royaume yango nazolobaeloko nyonso otanga fo teni komte yaadres ango na nani epi te nango eza nini parceque eza na makambo mosusu na bibilia eza motu akomi ango moti mosusu babenga kainarater nar narateur mutu a azokoma histware ya moti mosusu narative eza histwire wana makamo akomi wana siko ta mosu narater azo renkonte histware ya motu mosu ya bato mosusu siko mponazwa iswareekoma leson ilfau oujors bieneme nao repete toujours limière a ekulusu tona temps oyo yesu esakufa siko olelo ezalikamboa koyeba onini yosala epina ndima yango a ce na comprendre hein? pour comprendre et, et l'homme sous sous na ba principe de base yako comprendre yako tanga biblie yapo na yeko la connaissance et l'homme monsieur ça les kambo yaba verbe hein ba verbe oh ba verbe ça euh ça colla qui ça action ya moto action et loco. verbe par yeah. exemple le bi que euh ngai Charles Matondo Nazali qu'on enseigne enseigner les verbes. verbe

verset 13, ya yeah? 13. Il nous a délivré il nous a délivré de la puissance de ténèbres Parce que ce reçu qu verset 1. Na batoba na bibel lingala, baloba -ba et si akango la biso, akango la biso, akoko kango la biso té, azali ko kango la biso pété si ko non. Parce que na bata français et esa n'a pas composé. Parce que a un verbe « avoir » avant de délivrer. Il nous a... ah, on a un verbe « avoir ». Il nous a délivré. Donc, c'est là toujours comprendre que le verbe « conjugaison » est un peut comme un sens aussi à comprendre. Ce que nous avons dans le verset 1, il y a Colossiens 1, 13, « est la biso, na un ya Satan, un sang ya famille, un sang C'est un akokangola biso te soki ngai nazoyekolangoan na ciango na na ke akokangola nga nga moto na aperda siko mwayinabeneficie oyo oh yesu asala eza te parceke nazwi mosala oyo oh yesu asala na passe nao ciango na, na future lokoya ndana esalami te yango moni koyekola bibilia fo toteneraomte dans ni ni verbe wana ya y a place n'autangaba conjuga yango est-ce n'a passé est-ce n'a présent est-ce n'a futur par exemple sotey mokana de comment est cinq bibi soba ke euh tokolata nous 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 revêtirons un corps incorruptible sotangango est-ce présent est-ce passé est-ce futur donc nous auto wana tokolata sika na no toana ngote tokolata ngomo ko tokolonga na mokeli de ça c'est la c'est le futur c'est que la prière, eh merci pendant nous autres sikana nango siko non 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 et aussi mbate à fausse prière parce que nous autres sikango na nango te ezali kolo na kola tango après Donc c'est un peu ça bien-aimé donc la façon de comprendre qu'ama komi à bibliie yangwana Donc verbe nyoso tango do tanga yango na bibliie a texto tanga il faut tenir compte verbe na ma conjugangona tanni présent passé futur et qu'on peut se compréhension et là, si ça passé, s'il vous plaît, que tu fasses que Par exemple, 2 Corinthiens, 2 Pierre chapitre 2, hein, 1 Pierre de 24, Bible 1 Pierre 24, il est par ce maître nous avons été déjà guéris. ce que ce verset, on comprend que ah, ça dit que, et ça a dit que sa maladie n'a pas été guérie. maladi nyonso mutu akoko obela yesu eza kufa mpona yango abikisa yango ca biem n liambaerbelikamba mousu eza likamba ba psrépositio nnakema ba ramair parceque biblia ekoma mabongo no yango moni gramaire conjugaison babiloko nyonso wana es importan mpo na comprensoi soko za ba prepo lokola ba a bapar bapour avec eza ba prepoition bamonyonso baprepositio oaaezaka tres important la biblia parexebibl lobi e crist es mort avec nous placebalobi ke jésus avainci par la croi par balobi ke eklus laki nzela yesu alongela aleka po alonga parce que préposition par donc nous comprenons bien mais euh, nous autre dans côte dans détail moko parce que temps ils en ont en atique après la minute ce donc préposition à chaque verset c'est cela est très important nous sommes en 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 Christ en est la préposition cela que sa place complément à lieu donc, donc, donc nous voyons, oh, oh, eh, eh, par exemple, un juste vit par la foi. Donc, quand il mon il est à vivre. L'évangile a été fait pour la foi et par la foi. Pour la foi et par la foi. Donc, tu vois, ma préposition différente, tu euh, le texte de la Bible. Hein? Et puis, y a un saisir le sens. Sens, il y a. Verset Kolawana. epi eloko mosusu tolekelo mosusu eloko mosusu eza likambo ya bamona bibilia mo okoko mona mo moko na biblie mo moko na verse ad na verse moko mo wana eza me naotangatanga biblia namo yango pena monango baverset mosusu ntango omoni mo bisikassika o o bisikabisika okokosinifiaango ndenge moko te

okomona mo esprit ezodependre na eh, eh, lisolo wana eza kolobela likambo nini yango moni moto nyonso te azwa ngolo ya koyekola grec parceque nouveau testamen oma na gre ancien testamen na ebreu na arameyen moto nyonso te azwa ngolo ya koyekola balangi wana ya bato mosusu na bandeko ba oy bazwa ngolo ya koyekla balangi mosusu bana facte yakokompendre parceue na, na balangi wana bamo wana badiferenci yango biso bakomi liwa liwa okuta partou liwi mokilimokili pamba te nzambe a mokili mingi kolinga mokili te parceque motu alingi mokili aza enemi ya nzambe mo mokili kayang kzorepete mais compréhension na sens nango ezo depende awa lisolo nini ezawa elakisi nini bieneme jecroi cest très importanepieloko nasukisa awa pona taa eloko mosu eza elikamba ya context na texte tango nyonso lingo oyekola bible obandi lisolo obandi kotanga obandi kotangaa kotanga koyekolaka bible nakokat lisolo a katiati na katikati parcee ekoompe exm exemple yok nazwa exode 3 na explikue loko mbango exode 3 tala eloko mo a w ekoeso idécomprendre ai Moïse, verset un. Moïse faisait pêcher les troupeaux Jétro, son beau-père, sacrificateur des mendiants, et il mena les troupeaux derrière les déserts et vint à la montagne dédiée à Horeb. L'ange de l'Éternel lui apparut dans une flamme de feu au milieu d'un boisson arna... euh, des boissons. Moïse regarda et voici, le boisson était tout en feu et les boissons ne point, se consumait point. Moïse dit, je vais mais détourné pour voir quelle est cette grande vision et pourquoi le buisson ne se consume pas. 4. L'ange, non, l'éternel vit qu'il s'est détourné pour voir. Yoka, yoka. N'a souzawa. Seconde, on dit à partir du verset de l'ange l'éternel, n'a le cas de a Koloba. L'ange l'éternel, lui, apparaît dans une flamme de feu. L'ange, l'ange, a apparaître par Moïse dans le cas de la moto. soko suki na verse wana okopesa place wana ezaeza ange mai nzokana eza ange te eza ye moko nzambe eza molimo santu sk po comprendreke eza ange bazolobe na nzambe apartida vese 4 balobi l éternele vie parcee ange alaki na kati ya nzete wana moïse tano moni iate abaluki mpo atala nzete semba na yango nzambe alobi kuna balobiki angemoaaki na kati wanabalobkezaelngee mai mponacomprendre yango okay, ke ange oy nzambe ye moko ma bause mo ange parce que yoka mbala mingi na ancien testament place, place mingi molimo sentzako apparetre bazaloba ange mai po comprendre ange okona kotanga histwire wana omona soki mutu agumameli ange na ange andim andimi mutu agumamelaye seke aza nzambe ye moko mai sok aza ange messager alinga ti bagelaeengap namosai lokolayo Mais en lisant le texte, du verset par verset, que nous comprenons que l'ange est de se Nous comprenons que le texte est contexte. La compréhension est très importante. Il y a un verset mon côté. Parce que, dans le chaque fois, la compréhension de verset est en train prétexte et posttexte post-texte. Le verset avant, na y verset après. toyekolaka bibilia ndeng wana do namoke nalinga na partage eza mingi akoexplike awa me nasukisa wana do eza kaka mpona ankurage ndeko nanga mobali mwasi esi koza ke okoki mpe koyeba bibilia okoki pe koyeba bibilia o makambo mingi na bibilia eza clar nrebla clar po tocomprendre mai na repete so kokomprendre te toa na molimo santu so okomprendre isu so te eh, ozal na mokambi ya koexplike yango cet ttrs important parcee ngaa na yo nos avons la responsabilité ya bafua foi na yo esengeli ezala makasi na temps oyo tozovivre makambo eza mingimingi oyo okodefendre mokambo mosu ntoma polo na kasi ya bwatu balingi bazinda polo atelemi adi na bato nyonso bazali awa bobanga te motu moko ota kokufa Et l'on est pour ça qui est. Parce que, bon, il y a des gens qui ont une protection ensemble. Et puis, c'est courage à parler à l'homme qui a ma foi. Et c'est là que ça ce que je veux Donc, on a une expérience à Kana Bibliya. Ils ont vécu la vie comme ça. Pourquoi C'est parce que, bon, yebaki y a des gens qui ont vécu la vie comme Parfois, on peut dire que la Bible est n'y en saute. Non, non, non. Mais ce so que base si tu as sali. Ah, non, je suis là, il ma expliquer. Si tu as sali. soki nazwi tan koyekolanga makambo suteya makasimakasi me nayekola lobiko oyo naza nango nayekola lobiko oyo esi nazwe epa yesu masiya sirtout wana yango moni napesaya bato mingi konsel batooyo babotami ya sikasika bato oyo babotami ya sika sika napesa ya bango toli ongoba na, sika, sika, eh, na otoli, kotanga biblia koyekola ngo baana arxapo baana aa eglise ebandi wana

So kozima kambé ko sala ma après l'église après enlèvement na ozarangaté. Na yeba na yeba ngote na kozalaka na ngaité parce que enlèvement sala Na baté ko yé ko ngote mais o comprend ngana ba situna bateau baling no yé la bible sika. Olo ke na maka musuwa miné bana na esika o lobiko e lobamela. Situna Acts apart. place église et bandeli. Donc c'est très important parce que ngana yo frères et sœurs ba bible.

omona yo moo vl okosedefendre makamo si koya na mokili oyo okuta na ka moko osongolo oyebike awa nakosede te parcee nzambe aza longo nanga awa nakomitika te parce nzambe aza longo nanga omoomona point ya adase ndeng wana parce biblia elakisa yo ndenge oyekolaka yango eoc ponayo moo ja, nzambe apambola ja, binoesika bozwami nasukisa wana ja, jesai ke tosungami na oyo toko oyekola lelo e soki na koko boso su makansi an ni songa mo li mo santo zo ngaso injuste meka su ko ko expliquer an ko ba ko ajouter su moi lo ko na makamboyo po na li bota na nzambe e ye solo e za très très important za pambola bino kimena yeso masie sikabo zo ami e bila pe futa makat na bino boso ala calme très tranquille parce que ta nzambe za o contrôle a va na bino va vine na biso nzambe aza elongo na biso kobanga eloko te kotika kobanga ezwa place te kobanga yango etindaka motu aced nimporte quoi zala na assurance ke nzambe aza au controle nzambe aza elongo na biso situation to traverse eoleka dieu et au controle kimia ngolu efulukisa makate na bino na mabota mobimba na kombo na yesu masiya amen amen babay